Miracle, moto abandaki miracle ya liboso zali nzambe. Kotia moi na molili. Premier miracle. Okoti na mwasi na yo na ndako akomi na zen. Eza miracle. Ozo comprendre? Oyoki nzala. Ole fufu. Nzala wana esila. Ezali miracle. Ya bino mulu wakakala na bato ya mindele, Maboko oyo. Tala ka parti oyo ya maboko. Manzaka oyo lelo ko kata yo litaka nyoso ekatani. Lobe litaka mususe bande ko bima. Eza miracle. Suki na yo lelo kati suki leki na kataka suki na nayo na zilete boye papa misi ndani wana. Lobe na biali ko bima. Eske kuna na kati kuna basuke zalini kuna mbele. Pasi ezo ya mingi na Congo na Afrique. Ezali bato oyo batiki kutime. Mutu nyonso oyo batiki kutime azaka na passe. Oyo na zolo bana yo de kuna ngai. Video oyo yo kende television de bato bazotala ezali ngai na yo te. Bato ebele bazotala biso na television. Noko na koloba na yo bato nyonso oyo bazonyokwama. Ezali kutika kutime. Soki tukangane na kutime na biso. Eloko moko ekoyawa te. Kutime bandeko na ngai. Tozotika kutime na biso. Nde pasi yele biso mingi. Tozali na bamboka. Omoni mboka makambo yebo mboka lobe awe para biso te. Babeti lukumbi eloko moko tobenga lukumbi ngongo oyoki 60 km kuna bayoki batale makambo wana makambo ezali na mboka tele il faut lobi tosangana telefone te ngongo mutu afandi ayoki abalobi mwana tele akufi mwana ya moto tele akufi. Est-ce que ça miracle était? Ndelo ko wana ezola kisa. Po yo bino awa kisa sa boyeba ka bokoko te. Moya koyeba yango ezate. Ngai docteur Choma mona kitu manyama choka longola. Okonala lelo na malade. Et puis ça okufi mukongo na wese katani. Zotambola malamu kumi na mama kaka pala mama lobi papa osili sinengeni bango boy obia zera to kutala lobi zera to kutala lobi okuya kumona nani docteur Chomba mwana pinga ngai ndenda kozwa panzete na ngai na kopesa yo ya bokoko. Bonjour bandeko na biso place bozwami partout où bozwami bino. Bonjour, bandeko surtout la chaîne la biso docteur Chomba Sadiki. Ba onisto balanda ka chaîne oyo ba sabona ka na chaîne oyo. En tout cas, je vous dis bien qu'il y a des surprises au Tobombe la rabino toujours. La question autour na biso na ba téléphone, la préoccupation na bino, ndio mono to yaka na kati ka pour na présenter pour répondre na ba mituna ba préoccupation na bino. En tout cas, place aux hommes bino place aux alliés de maman, papa, leki aux a pas problème. Aux a raté pour la émission na biso. Landaka bémission se tient dans souka. Et vous s'abonnez automatiquement pour la notification. Il y a ba blog on a biso ba vidéo na surtout banda ko tchana ka chaîne oyo. Je te dis bien que vous allez édifier énormément. Vous allez vraiment édifier énormément pour Rokokamo. Vous avez bisa megano kota la théâtre, vous bisa megano kota la film, vous bisa megano kota la iloko pour porter le côté. Mais je te conseille seulement de t'abonner dans la chaîne Oyo, chaîne Nabiso Oyo. Je te conseillerais de t'abonner parce que il y a des choses qu'on parle d'ici, il y a des choses qui sortent dans la bouche de cet homme et qu'on peut édifier. Et que ça on peut bien, on peut changer statut vie na yo, on peut changer ba problème, ba solution, ba problème aux en amont na minute Oyo, ba préoccupation se déranger yo. En tout cas, nous sommes au Congo, précisément Kinshasa, dans la République démocratique du Congo. Mes chers frères, place aux alliés en Asie, en Amérique, en Océanie, partout aux alliés. En tout cas, ce qu'on écoute dans les bakou, il y a une émission je te dis qu'on n'a jamais déçu.
vous a jamais déçu. Il y a quatre émissions où il faut comprendre de quoi nous parlons. Il y a quatre émissions où il faut comprendre de Tonito Lobani, Tozote Yayonini. C'est un peu ça. Toza na kati ya cabinet ya Dr Chomba Sadiki. Ya mwana toi awa to benga savant d'Afrique. Bonjour Dr Sadiki. Bonjour, bonjour papa journaliste, bonjour. Dr Boni. Tozali mwa malamu ndeko na ngai, tozali malamu na makasi ya Nzambe na bakoko na biso. Nzoto makasi. Makasi nzoto kolongono, tozali bien. Tozotala kaka mokili ndenge ezotambola papa journaliste. Merci beaucoup, merci. Ndenge na rappelé ki mino tojoke toza na kati ya cabinet Dr Chomba Sadiki. Dr Chomba Sadiki, bamituni ba question ebele. Bamituni ba question ebele babengi biso ya mwana moni tosali befort ya komona yo. Batuni biso topina na Dr Sadiki de ce quartier de la Camargue. Olobi nini? Dr Sadiki asambelaka na religion nini? Bon, na mi présenter nano. Ngai nazali docteur traditionnel munganga ya Bokoko. Mwana ya Kindu Manyema shoka Lungula mpini Kabaki. Mutoto kambele wa kweli. Na yoki mutuna utuni ngai. Papa journaliste utuni ngai nasambela kawapi. Musambela wapi? Muza mutu nini? Ngai nazali na église ya Bakoko. O bakoko na ngai batikela kingai. Nde église na ngai. Désolé, on l'a vu les Michel Lomoté, église nini on va batikela kio. O yebisa pe partout temps mususu pe ba bato bazomona place bazali ezosimba te. Bakola data une église o bakoko batikela kio ba ndata basambela buna. Ekozala malamu makasi soki botoni na église na ngai. Nini tout ce qui va tourner. Ngai na betaka mbunda te. Ngai église na ngai. Puisque ba église nyonso ya mindele efinga ngai na za ndoki. Église na ngai ezali koyeba Bokoko kutime na ngai. Puisque église ya moto ezaka na kati ya motema. Ya liboso na yebaka Nzambe moko, ya mibale na yebaka bakoko na ngai oyo Nzambe apingaki bango kopesa bango banzete oyo lelo etie ngai Dr Chomba Sadiki mwana Kindu Manyema shoka Lungula mpini Kabaki nde église la ngai. En tout cas, na évité ceux qui vont comprendre. Comprendre na moto oyo ayebi. Église na yo e bakoko bati. Puisque bino bolinga kaka nazali Kimbagese, nazali musulman, nazali bo. Ata na ba exemple ndenge nini yanga bakoko na yo bazala. Lelo ko balanga bakoko na yo bazaki na église nini. Mais ya kutime na bango. Oyo ngai nazali na yango ya kutime na biso. Ya kutime na biso. Ya kutime na ngai. Comment passer la église ne peut kutime na ye? Est-ce que ça malade? Est-ce que ça malade? Est-ce que na kosenga na mai puisque na kati ya kutime mutu mususu akosenga na mai. Ezali église. Mutu mususu azosenga Nzambe apesaki ye église na ye asenga kana ngomba. Ezali église na ye. Mutu mususu alo nazoloba na ye makaba solo. Loba otozoyoka. Mutu mususu lokola ya ngai. Ezali na eloko moko na tala kana ngo na nzungu na ngai. Nzungu wana soki na lobi na yango Nzambe ya likolo. Na beka ka Nzambe fire nyambe na mwa kalonga na monoko na ngai. Nzambe fire nyambe nde Nzambe ya likolo. Biloko oyo opesaki biso boye na lingi boye na lingi boye na lingi boye Nzambe apesaka ebo. Kolo. Na komema yo likolo po muzilo bozali mobulu na mutu na bino bosi boliebe kaka makambo ya oya kindoki. Mais yo kanga na ibisalo. Ngai bosala na ngai ya ngai église ezali koyeba Nzambe ya likolo. Nzambe likolo wana yende mutu ache basali na ye na se bate ya yo liloba. Oya bino wana liloba ya bino eza ya mindele. Kasi on a émission que yo pe sala pe que non, on moni ndenge bango babandaki. Ozolinga. No ba se ko ozolinga. Na fongola église, na bana kola kisa bato. Non, voilà, par exemple, ils ont sungi déjà bato. Les sungi. Yo tala Bokoko na yo. Chaque mutu papa journaliste azala Bokoko na yo. Na il faut chaque mutu o Nzambe na ndenge na yo. Nzambe asaka moko. Te azala ndenge moko bo. Ok, Nzambe azali moko. Tozali na ekolo boni awa na Congo. Man ezali bele moto na monoko na ye.
asa benga kanzabe na ndenge na ye landela wana nde eglise yango landela wana nde eglise yango wana yango wana oyo nzambe abika soki olobaka kimongo loba kimongo kolandela okoyeba bakoko na yo bazali ko monoko wana ebimaki wapi okoyeba nzambe soki balobaka kitetela landela kitetela wana bakoko na ngai bazali kosala ndenge nini mouvement nini bakoko na nkoko na ngai azali kosala eglise na yo yango wana oyo ya mindele bozoyamba bozobunga kaka pana Docteur Chomba olobelo komoko en tout cas epesinga mwa idée Docteur lelo so bato balandaka yo eza ko ba comprendre mo bosolo mo bato ba comprendre te c'est africain va comprendre olobelo komoko boye loba na musenga nzambe mbenga nzambe na monoko na yo po nzambe akoya na monoko na yo français te na français te parce que bakoko na yo bayebi français te bayebi anglais te bayebi monoko mbo era mususu papa na yo na ndenge akufi ayebi français te yo olingi oyebisa ye français siki akoyoka yo merci docteur yebisa biso docteur mpona nini nzambe oyo akeli biso nyonso tu bato ya mokili oyo nzambe moto akela biso na mindele na moto moto akela ye la différence apo wana esalama ndenge nini te wana ezali makambo ya nzambe ye moko ndenge akabolaki monoko na monoko na nde atiaki bato oyo bazali pembe bato oyo bazali boye yo soki okoti na monoko ya moninga na yo moto mwaye ya bakoko na yo koyokela yo ezali te sikoyo nga question na mituni mokongo akoya suyo kosengela ye na bakoko ne bakongo na monoko sokai na kosengela ye te moto asengelaka mutu te ngai naza pastere te oyo ngai nazali nde munganga ya bokoko pastere nde asengelaka bino bolobi pastere nalali nalingi nasengelaka nzambe na ndenge na bino wana ezali biloko na bino wana biloko na bino ya mindele yo kana na papa journaliste wana ezali biloko na bino wana oyo ngai nalingaka te ngai nalingaka biloko wana te ngai nalingaka moto obenga ngai ya koloba o papa docteur sengela ngai ngai akosengela yo nini yo po soki obeni obengaka sekuru na ngai ezali na mboka ezali na mboka kabasengela mpe kuna ti siko bato wana moto bazwi baye na lobiko oui parce que kutime nde lobiko ya moto na kutime nde kozwa ya moto bato oyo obengaka bazala vivant to bazala bato bakufa mingi basi bakufa nakobenga bango kaka na ndako na ngai nakobenga bango kokotele ngai mwana molingoti lya muchapa lya chomba chambaka mbaka wa mukimbwa lya mbale nasengi bango soki nasengeli bango nasala balobi na ngai atika lobi ozozo nazui domoni docteur chomba azovimbaka mpona bango wana oyo nzambe apesaki bango puissance il faut compliqué yo kaka kolemba te parce que yo soki nalobi na yo kaka obandi kolemba yo faut comprendre biso il faut expliquer biso bien tu na koexplike yo ozali boye yeba bokoko na yo okoyeba bango tina papa na yo mama na yo papa mama bayebi pe te ye bozobunga te yo papa na yo ozoyeba bokoko na yo te bomwana na yo kopesa ye nini ndenge ozali wana yo moko nano soki oyebi te bokoko na yo oyebi ata sujet ya bokoko te bana na yo okobota kasi yango toye mpona oyo te tiomo obana koexplike biso oteyaka bato oyo bazotala yo malembe ofaire comprendre bango bakota na bokona tuno l'église oyebisaka église eza po toyebi ke lelo christianisme sur ezo en plein eza parce que banda koteya bazofaire comprendre yo ke jésus aza boye abotembo asalama boye totangi yango ya ngai yoka poko bana kosala mpe ke non tosalaka bemission moko boye bana koexplike bato ndenge nini ndenge nini okoconvaincre moto azala bokoko ezalaka ndenge nini esalamaka ndenge nini ezalaka ndenge nini nakoconvaincre moto te papa journaliste nakoconvaincre moto te nayaki awa campagne ya bojournaliste ya kokende koloba nazali pasteur dabana kosala boye te pasi na yo yo kozwa yango nde yo koluka ngai yo si omoni moto munganga ke koluka moto malade
Non, pour que nous mais qu'on fait comprendre que malade peut se bela ou ezabu. Pour nous trouver banni. Pas si bozo ya aussi mon colonel sur la bakarabino na télévision awa na zolo ba. Bozo wa pas si pona kotika bokoko. Kasi on a émission. Oyo moto akozana na ngai na zoke na pa docteur Etomba na pas oyo na koyeba bokoko na ndene de na koloba na yo. Sala boye, sala boye, sala boye, sala boye po bokoko na yo ozala na yango. Tika biloko wana ya buzoba. Yoka. Docteur Chomba explique yoka biso. Moto avani na ndako azotala biso. Na nzela ya télévision, na nzela ya YouTube. Moto avani azotala biso azobela malade. O ta mususu yo il faut traiter ya. Menda avani wana miyebi na eteke malade yo nazobela ezabo. Par exemple to chaka exemple ya cancer. Moto obe banene ke malade yo ça na ba ke na yo na émission de kakawa papa journaliste. Kindoki ezali. Soki moto ozali na maladi ya cancer ata okei na hôpital ya ndenge na ndenge moya yo kobika ezali te okoyaka kobika epai ya docteur Etomba mpona kindu manyama shoka elongola mopeni kabaki. Est-ce que vous comprenez là? Soki ozali na diabète sucre emataka yo 200 300 400 500 ya kindoki puisque malade nyonso ekomi mibale kozali malade ya nzambe eyaka na mutu nyonso te. Malade ya nzambe ezali ya nzambe soki omoni malade na yo ekomi lelo bayelaki ngai mwana moko awa 13 ans sikre ezokoma na 230 nalobi oyo malade ya kindoki aza monene te ndeko na ngai batie malade po papa na ye azaka na mbongo ebele mwana akomi kaka sikre mbongo ekei ata ke hôpital ndenge nini ndeko na ngai boya yo kobika kuna ezali te okoya nde epai na ngai docteur Etomba mwana kindu manyama shoka elongola okozala lelo na malade epuisa okufi mokongo na yo esi ekatani ezotambola malamu okomi na mama kaka mama alobi papa osilisi ndenge nini bango boye olobi zela tokotala lobi okoya komona nani docteur Etomba mwana kindu ngai nde nakozwa banzete na ngai nakopesa yo ya bokoko tozokende kaka wana ndeko na ngai po yo koyeba eglize ya bakoko na yo il faut ozala na mayele ya kolandela bakoko na yo nazali mwana ya nani papa ya mutele abotamaki na nani papa koko na biso azali kosala ndenge nini koko na bino azalaki soki aevoke bakoko na ye kuna na lingomba wana okomona boye na bolamo ekoya luka yango soki omoni yango te luka nimero ya erani kombo ya bakoko na yo oyo na epai na ngai docteur Etomba nasaleli yo ozala na bokoko na yo ezonga epai na yo ozala lese eske likambo ezali wana likambo eza te yoka soki pasi olobi l'émission moto tolanda awa olobi ki bakufaka te moto akufi wana akufi te moto akufaka te moto atikalaka na ye awa akosombe ekendaka olobi ke asanzaka nationalité omoni nyama moko batiaka meleo abemisaka poso na ye akoli komona abemisi poso na ye eske akufi alongoli poso etikali wana akei omoni nyoka nyonso soki efani alongolaka poso abemi lisusu ya jeune nde kobima na jeune ya biso ezali nini ya liboso ezali kobota ozalaki jeune obale oboti otikali kombo na yo etikala ya mibale okufi kombo na yo ekotikala mpo obotaki est-ce que ozo comprendre ngai soki okufi moya ya biso komona yo ezali lisusu te ekomi bato wana lokola biso bana kindu manyama choka elongola ofeli kaba ngai kambelembele miso na ngai nde komona yo miso na yo papa journaliste moya ya komona lisusu papa na yo wana azali lisusu te
ocha somo somo te na zoyebisa yo vete onobaki na bana kolakisa bino makambo miso na ngai nde ekomona papa ya moto te azoya kotala banina na ye na ndako ozomona ye namoni ye ngai kona kangozi kama mbalika musimba kasi kongolo wanya ile bisake ndako pejo ngai nde nakomona mtu wana abona comprendre abiwe papa chomba moni ngai comprendre akoti kwa yo mwana na ye soki ozali kaka zoba boye mwa ya komona ye ezali te soki ozali kokola ngai papa ye kotala ndako na ye papa ndeko na ngai moto ndenge tokendaka kokunda bango ye alelaka te azoya kotala ndenge nini bato oyo ezali seremoni ya nzambe oyo atiyaki mwaye ayo kokomprendre yango ezali te ndeko na ngai moto akufaka te asanjaka nde ndenge nyoka asanjaka ndenge nini donc kamele wasanjaka chaque eloko nzambe atiaki awa ezali elembo ya biso kolanda yango na moto asanjaka poso wana nde bokendaka kokunda moto akendaka kuna te atikalaka na ndako na ye soki yo ozali na biso wana sala yango omona ye okomona epai nani okoya koluka ngai docteur etongo omona moto na yo oyo babotoli ndako ya papa na yo babotoli ndako ya papa na yo papa na yo asi akufi yo ofandeka akimia est-ce que makasi ekopesa nini? Merci beaucoup docteur. Docteur po nini to évoquer ce sujet parce que ucholo belo comme quoi que okufa en église pas mozo souffrir na église tant que solution est docteur Chomba to tourner question awa mutu soki ya longo l'église akesa mbele wapi? Est-ce que nous savons de vie yo yebi lusabo s'il faut koyebaka nano nzambe ya mibale koyeba nzambe ye respecter papa na yo na mama na yo po yo mama na yo ozomona ye ndoki papa na yo ozomona ye ndoki nzambe akoyoka yo na nini ndeko okanisaka nzambe akopesa po opesaka pasere mbongo ebele nde akoyoka yo nzambe akoyoka yo rien nande na livre na bino wana Matthieu 7 verset 21 elobi kolanda bato wana bazolobaka na ngai papa na ngai bakomona bokonzi ya papa na ngai likolo te rien bikamikada na bino wana ya mindele etindikaka bino soki otangi Matthieu 7 verset 21 ekolobela yo likambo yango. Est-ce que vous comprenez? Kozala malili te ezala kaka na makasi parce que yo soki na bandi kokutila yo baverset ya bible obandi kolemba soki otangi Matthieu 7 verset 21 ekolakisa yo nini ezali. Merci beaucoup balani na biso émission na biso en tout cas to yebisaki bino ke koyoka émission na soki otangi les sous Matthieu wana Matthieu 1 Matthieu 6 verset 1 okiti na se ti ata 12 ekolobela yo ndenge nini ya kosamba ekolobela yo bokoko na yo ekolobela yo tanga yango tokende. Merci beaucoup. Merci balani na biso ya chaîne na biso Docteur Sadiki. En tout cas nayebi ke mutu nyonso to akoye na libaku ya kolanda chaîne oyo ndeko na ngai oui eza koseka eza nini mais il faut kolanda mate ya oyo ezobima awa il faut kolanda exemple oyo ezobima awa. Mes chers amis zwata na yo muto nzambe akopermettre yo otombe sur émission oyo landa yango vraiment tina suka bo s'abonner massivement toza na posa na bino ndenge bino pe posa na posa ya Docteur Chomba yeyo toza na ye awa bo préoccupation na bino nyonso tout bozanga te kokomisa na biso yango tokokomisa ba question to bo se posa kana mitemo ozona solution te yaka okoza solution nango. Docteur Chomba tozonga na sujet na biso yiba oyebi ke makambo ya spiritualité ezalaka difficile ya komaîtriser yango mpo ovandi kaka bomonaka mpo moto abimeli yo okokopaka mbango okimi surtout moto akufa. Ndeko na ngai natunaka yo mokolo nyonso soki oyoki nzala oliaka nini naoli eloko emonani fufu kwanga kozola oyo mpona toni. Est-ce que mokolo ya yo kokufa koyeba secret ya nzambe? Est-ce que mokolo ya yo kozwa mbongo koyeba? Réponse est rien.
Mutu soki ozali na posa ya eloko okozwa yango. Biso oyo tokutanaka na bato wana basi bakufa. Eske ndeko na ngai papa nazali na bana na ngai namoni oyaka na kabine na ngai omonaka bana na ngai omoni mwasi na ngai bazali bakufi te na mokolo ngai nakokufa nakochange. Okomprendre na change ndenge nyoka changeaka ndenge kamelewa changeaka soki nakufi bokundi ngai nakozala pembeni ya bana na ngai na nalobaka mokolo nakufa na ndoki te nakufa na nzambe ya likolo frere ngambe na kwavaka longo nde akoboma ngai nakufa na nzambe ye moko kaka. Mpona nini naliaki mwasambalaka malingi salile ngude kisikudile ngude kingude ngunde mwaye ayondelo kikozwa ngai kosimbaka te. Eloko wana na monoko mosusu ngolani. Ya moto na monoko na ye. Mwaye ya ngai kolobela yo na kolobela ndenge nini? Ngai na lobeli yo moto na moto. Moni nzambe zakazoba te oya tia nini ndika? Ete ezali kokumisa moko na ngai. Puse soki na lobi na soko liamo, oliamo. Soki eza na liamo, eza nini mbika lipa kwanga. C'est loko koko la bokoko. Yo moni mbika mosusu eyela ka motofi. Mbika mosusu moto ayeli yo na mboka lobi papa zoa mbika. Osio kotisi mikanda ebele meme depo tangaki classe na yo ezo simba te zoa mbika oyo. Ozwi mbika wana olie. Olobi ale. Kende na vile kedo tambola kuna. Okomi na vile boye okutane na moto moko. Bonjour, bonjour. Monsieur, vous avez respect? Ngai comment na landa ngai na biro na ngai ya sala kana zamini na ministère tel. Merci chef. Allez, lobi na ngo yeko ebisa papa. Takuta ni chef moko kuna lobi kende kasi kende. Apesi yo nini kubisio na niveau wala pas faut comme directeur. Comme ministre. Mbika wana kaka mbika wana mbika. Makamune bandi wana. Bandi wana kaka mbika wana kusaba kaka. Nanga baka yo sikoga yo ndo pesa kimbo tu ya famille fo ile famille. Kasi za problème. Eza problème bete. Mutu soko za kimbo za pauvre za na masumu. Yo kana no kole bate baka mona zolo bala yo za kimbo za na masumu. Uzana masumu. Uzana masumu nazana ndako na ngai webe tala munganga wana baitaje. Nazota kwa na mtu kale tala munganga wana na mimi toka. Yo zo souffrir kaka. Pia Yesu akoya lobi. Akubima poto lobi. Okonyo kwama. Omeke loko moko mutu Yesu to effacer. Azua. Siko leo na mwesa. Ase na pa nani? E pa nani? Okay. Akoseka pa nani? Akoseka ze pa ya. Nzambe oyo atika kibokoko. Kose nzambe akosala isusu miracle isusu. C'est que to se na kwanza nzambe asa yiwa nzambe. Wana nzambe na bino simbe biloko na lobaka na yo na koloba. To sikisa. Wana zali nzambe omoni banzambe bazali ebele. Kozali nzambe lokola biso. Toseka kana nzambe apesa ka. Oyo akilaka mukini. Nde nzambe wana. Eloko ni sala meke moto asenga nzambe atazo. Kozanga koyeba bokoko. Kozanga koyeba bokoko. Okozonde nini? Yo sangi bokoko. Sinde yoka na zobisa yo. Oyo mikamo na zolo bana yawa. Bolanda malamo bato bazolanda. Nzambe asala ki bokoko wana kaka. Toke. Nzambe wana. Na senga nzambe asala ki bokoko. Oyo bikaka. Nzambe nayo apesa ki ekolo nayo. Alobi soki olingi kosenga ngai senga ngai na ekolo boye ni ezali mibeko ya nzambe. Soki osengi ngai boye okomona boye na ya solo nasengi nazwi yo ye koyebisa ngai te papa Chomba tika oyo osengaka direct kende na oyo omoni bakali batikaka bino bato ya mindele wana nakotanga kombola bango te bato ya mindele balobaka ndima kaka senga nzambe ya nzambe yaka malembe wana wazo ya malembe okufi na 50 okufi malembe yanga nzambe zaka soki na sengi hele lobi na zui oya yo lelo bandi balobaka ange wana na kodi ya na eposki awa babenga ka kodi nini biso moko ta ipala biso tobenga ka kwachi soki ozali na kura wana tende kola nawe kufa kwanza
Est-ce que je comprends? Ceux qui courent à les arrêter, on va faire pauvre. Bon, tout est là. Donc on va baptiser mon tous. Donc on va baptiser voilà. Ce que vous avez pour moi, on va faire pauvre. Donc on sait qu'à gagner. Courant, tu les gens à la côte de l'ailleurs, on va faire la côte de l'eau, il faut la jouer bon, au bout de bon. Côte de l'eau, ils sont bien pour tout le boulot, qui chasse. Ils ont l'air à toi. Ah, bonjour, bonjour, comment, bonjour, vous faites la hémorroïde de la combine à l'église. Bonjour, vous faites, bonjour, comme une hémorroïde, oye, pour le docteur et Tom, la combine, la combine. Et là, malade était, bonjour, comme ailleurs, et nous, on connaît tout le temps. Malade n'est pas. Ah, pour autant, là. Beaucoup de gens quoi, beaucoup souffrir. Ne connaissez pas beaucoup côté. Ce que je dis dans landa beaucoup konayo. To komi ko tsana beaucoup ko nenge nini parce que mokili depuis to botama ko poser tout. Fait docteur kindo kia ko zani na kindo kina no zani. Kindo kisa moni bukoko to sanya. Nde kindo kia. Kodi on est là ko zo mo bo lobi ko senga makila. Makila. Est-ce que ça m'a bien? Ah, tu n'as non makila ale ça m'a bien, c'est que la 5 euros makila pour la vie. Et ça m'a bien. Abraham na livre yoka nano. Abraham na bino. Abraham Nzambe aza kusenga Nzambe azo bolamu. Nzambe alobi afayo ko zo bolamu il faut ça la nini. Obo mwana. Yoka na zo ki beliti. Alikia kata ene alobi to yebite, parce que to yebite. Te bagay abomite. Ah bon la gouvernement na biso awa. Ya biso ba Afrique ce que chose mbeli. Olingi okata. Bakuti yo o sala le ba okanga yo te. Bako kangate. Kokakayo. Loba Abraham ase akomi. Kwa bomaki kwa yebo kwa Abraham. Eza problème tende kona ngai. Kuzuwa na yo soke uzui. Mokoko na yo bi mosala katela biso taba. Okati taba. Bato bale taba. Est-ce que le problème est là? Sozo yo kama tabala ngai kona la se bato musuma zo ya ba yo batabala kati ya vile bona lobi we batabala ngai zabo koko na ngai. Parce que jamais la sanga basoso, jamais la sanga taba. Azo watabi bale misato. Mine parce que au moins ni taba ya bokoko e bota kama moko tende kona ngai. Ne kona ngai botika bokoko te. Taba bokoko nende ba mundela za basusu ba. Yo koyeba te po hivi kaka je suis. Taba za taba. Na ndoko soke la kaka wana na je suis. Non, yebi sa biso na buke. Olobi na ya docteur Chomba. Omone ndeko na ngai soki nazalaki mundele. Bozulu kwa ngai makasi. Ndenge na mutu muindo. Vraiment poko considérer ngai ke. Kotika bokoko te. Bokoko za kitoko. Bokoko kubanda kuzuwa sako tunkwama. Boko okunya kwa mate mwana Nzambe ajuko makate mwana Nzambe azuwa kaka pa mwana Nzambe alukaka musala na mbango te yeye ya kaka pa musala ekoti omoni wa di yo na zozo yo komi directeur na ngai merci chef yo moto zangi bokoko okonyo kwama ndeko na ngai ona zebisa yo ndeko na ngai eza passe na bino batore boyebi bokoko te ndeko na ngai soki oyebi bokoko te msala recherche oluka bokoko na yo. Merci beaucoup, merci beaucoup tout bazolanda biso, merci beaucoup tout bazalaka fidèle na chaîne na biso. En tout cas bozala toujours fidèle na chaîne na bino ya kolanda biso actualité pe ba makambo sika ezobima toujours tout le blanc bokoko mon cher ami babi mutoza na bokoko azana raté. Mutoza bokoko et a souffrate à mon capacité bozela ngai to ka question bokoko to sela ko bokoko comme fait comprendre les biso pour tout ça qu'on va vendre wana makambo lobi oyo oui azana raison akosala ndenge nini pour y pas comment bokoko wana lokola docteur Chomba ok l'hôpital était hôpital était mo wata ke Suisse ko mona ba ko pesa bokoko na yo te Suisse bazana bokoko na bango de bobenga na bango sava ba sava na de ba munganga oyo bozobenga ngai nganga kisi wana munganga
Na monoko ya Swahili bazali kobenga bafumu. Moto oyo ayebaka eloko ya bato akokufa. Babengi mufumu. Yo moni yesoni okomeka otiki kombo ya mufumu wana, otiki kombo ya ngangakisi, yo olingi kaka babenga yo docteur. Olingi babenga yo pasteur. Est-ce que kombo wana ezobunga pona? Ndio place nyonso na lobaka na yo au moins to obenga ngai ndoki. Soki ngai moko na yebi na za ndoki te. Si yo ndio kozwa masumu moto benga ngai. Ngai na banga kaka fere nyambe na mwa kalo. Nzambe na ngai alikolo. Oyo atia ka ngai pema na ngai. Atia ke pema na koko na ngai. Alakisa ke bakoko na ngai banzete, bakoko na ngai baba ndiko la kisa ngai. Oh, ndeko na ngai na zaka eloko moko na sepela ka makasi. Okumona ere moko moshere bayeli ngai moto malade boye na zangi kisi ya kopesa yi. Na lobidi bo kende kolala. Na sengi na nzambe na ngai. Nzambe apesi ngai kisi. Bakoko balobishi ozwa nzete oyo. Oyo yebi bokoko na yo. Oyebi baki bambo badani ba nzete wana te. Est-ce que akola kisa yo ndenge? Si yeba bokoko yozo benga kodia azaa kindoki. Ozo benga bokoko na yo kindoki. Ukosukila ka wapi? Haleluya. Bana na biso bozo bunga pasi kusila na bino te. Pona nini bobo sali ke bokoko na bino? Bakoko na bino lelo bazali koya malade koya. Malade wale kokota na mboka na biso yo te. Na kokota na mboka wana te. Mpasi koya bilanga izo bimisa biloko te. Bakoko na biso balo omoni na etape moko na mkala. Biso tokota mite, tokota ka histoire parce que tozo vivre na histoire. Banyama moko yaki. Soki koti na bilanga na yo ici. Bilanga wana. Ba papa na biso balobi ce n'est pas possible. Allez chef tere zuata. Chef tere zuata. Boke de ngomba terre. Bono lo balakoko balobi. Place banyama wana ekendaki itile lo ebona na kate. Est-ce que puissance oyo Nzambe apesa ki biso? Ezali mabe bo ezali zamala. Nyama wana ekei place ekei ebonalité. Ndeko na ngai ngana za mona kindo manyema shoka ilongola mpeni kabaki. Nazali mwana kindo manyema shoka ilongola mpeni kabaki. Babitumba mususu yaki hawa. Bitumba izoya. Bomoni koko na bino lobite boki mate. Basona baye baleki kweka baka baye pour trouver. Bazali basi baleki. Émission yo tozali na yango ndeko na ngai. Émission ndenge tozali na émission boye, ndenge tozali awa na studio awa. Ndeko na ngai na lobi na yo kotika bokoko te. Soki otiki bokoko, ozali moto moko ozali osi obungi. Kozali moto mosusu kolokola mboka moko babengi Peninsula. Peninsula wana kolezali mokolo moko basoda bayeba soda bapaya bayeba lingi baya kwataki babi moto azosala miloko oyo awa ya kokanga mboka oyo ezali Peninsula. Peninsula batokota na Peninsula asengi bakoko na ye. Banzoi bimi na matoi. Eke kola na basoda bakibifu. Bokoko. Miracle kasi bit na lobi. Miracle makaka na église. Miracle di moto abandaki miracle ya liboso za Nzambe. Kotia moi na molili. Premier miracle. Okoti na mwasi na yo na ndako akomi na zen. Eza miracle. Ozo comprendre. Oyoki nzala. Ole fufu. Nzala wana esila. Ezali miracle.
ya bino mulwa kaka na bato ya mindele maboko oyo tala ka parti oyo ya maboko manzaka oyo lelo kokata yo litaka nyonso ekatani lobi lizaka mosusu ebande kobima eza miracle suki na yo oyo lelo okati suki leki nakataka suki na ngai na gilete boye papa ebimisi nani wana lobi lelo ebyali kobima eske kuna nakati kuna basuki ezali kuna ebele ezali miracle miracle obolu kaka ezalaka miracle ya nini si ya nzambe si asilisi miracle na ye nyonso oyo docteur Choma kaka nde yakindoke merci beaucoup oyo moto olobaka nakeye na eglise wana ebimisaka miracle ya lokuta bato babandi kosomba bato yo kokweya boye na eglise yo kosala boye oyo eza miracle oyo yayo ozali na yango nano oyebi yango te okotila mwasi mwana ya motu obali ye okotile na ndako obimi bato misato akomi na zeme wana libumu ya mwasi na ngai nabalaki ye boye te paf aboti mwana nye mwana wana alandi yo eza miracle te bomonaka yango te okati lelo suki ebebe lobi eye eza miracle te bomonaka yango te manzaka oyo okati lelo linzaka wana pa lobi manzaka ebandi kobima lisusu est-ce que okolakisa ngai baplace nzambe azotindika bamanzaka wana rien ndeko na ngai wana omoni te ozali na motema lelo ozoloba na fiere obeli okufi eza miracle te eza kaka miracle oyo omonaka na eglise fulani akweyaki alobi azali ndoki bapesaki ye $20 mpo alobaloba mpo ayoka bokowangana bango kuna bokobanda kobima kuna moko boyebandi kolanda docteur Choma mwana kingu manyama soka elongola mopeleka bato bokosouffrir merci beaucoup docteur Choma merci docteur Choma question na biso potobi ke donc suka eza de partenaire biso ya émission na biso ke tokokenda koshite po télévision za docteur Choma lelo oyo ntango ovandaka na Congo na boyebi tu makambo to expliqué biso oyo bakoko bazalaki na ntango ya kala soki bitumba ekoti baprie nzambe baprie bakoko bakimisi bitumba wana bangombe odolo biso banyama babima bazopanza bilanga bakoko bapria mpe banyama wana banzela bakenda boyeba te lelo ntango ofanda bakomi lobilaka mpona este mpona este esala nini ndenge estege bakufaka ndenge oyo kaka nini nakokota wana te mpo nazala politicien te nakokota wana te mpo nazala politicien te nazali nde munganga ya bokoko soki ozalaki koloba mpo na bato bazobela ndenge nini ozokende kobikisa bango te nakozala sire ndenge bino boyambaka makambo ya mindele kaka wana etali bino bapoliticien ngai nazali docteur traditionnel munganga ya bokoko tuna ngai mituna ya malade ya politike nakoyeba yango ndenge nini ngai nayebi makambo yango te nakoyeba yango ndenge nini nazalaka nde na kisi ya kobikisa bato nazalaka nde na kisi ya kolakisa yo ndenge nini ya tokengela mboka na biso bokoko na biso ozomona oboye na boye ezogarde bokoko wana ndio kutuna ngai nakopesa yo réponse makambo ya politike nayebi yango te natangi te nazali kizengi nakoyeba yango ndenge nini nazali kaka moto ya nzete tuna ngai mutu na mosusu. Merci beaucoup docteur, merci beaucoup. Il faut comprendre que notre docteur a évité question pour des raisons personnelles. Docteur, tomaki totuna mutuna na biso ya suki zaboué. Conseil nini yango ko pesa na bato balandi mission oyo na bato balandi oyo bako kosala nini bakoki ko luka nini teloko nini yango ko senga na bango
pour être bas région de l'opinion pour être bas salé là oyo zolo bana oyo chukubimisa awa pour franchement ya solo bato bazo souffrir bato bazo nyokoma Congo passe l'équilibre en Afrique yebisa biso conseil no pesa na bato ba Holanda yo o ba pour na makambo ko ni passe ezo ya mingi na Congo na Afrique ezali bato oyo batiki kotime mutu nyonso oyo atiki kotime azaka na passe oyo na zolo bana yo de kunangai video oyo ezokende télévision ndenge bato bazotala ezali ngai na yo te bato ebele bazotala biso na télévision eloko na koloba na yo bato nyonso oyo bazonyokwama ezali kotika kotime soki tukangami na kotime na biso eloko moko ekoyawa te kotime bandeko na ngai tozotika kotime na biso nde pasi eyeli biso mingi tozali na bamboka omoni mboka makambo eyeboye mboka elobi awa epala biso te babeti lukumbi eloko moko tobengaka lukumbi ngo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  oyoki 60 km kuna bayoki batalela makambo wana makambo ezali na mboka tere ifo lobi tosangana telefone te ngongongongongongongongo ngongongongongongongo ngingongongo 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 moto afandi ayoki yango alobi mwana tere akufi mwana ya moto tere akufi. Est-ce que ça miracle était? Yo oui bandé ni nde eloko wana ezolakisa po yo bino awa kisasa koyebaka bokoko te moya koyeba yango eza te na nde place mondele azoke rythme ya telefone kotime na biso ngongongo ngongongo mwana ya tele akufi abelaki lobi na boye na kuna lobi mwana tele na wana beteli bato ya 50 km abeti yango ya 25 km abeti bato wana mususu balobi mutotele akufi na eloko wana kaka mondele ayekotala wana bato oyo bazali nde puisque ndeko na ngai tozali na bokoko makasi koleka ya mondele soko moni mindele yaka hawa emilakisi mindele elandaka bokoko na biso makasi soki mondele aye na Afrique hawa abimaka kaka hawa patro po biso moko bakolo puissance toyebi yango te eloko wana elakisi mondele aye kotala ce n'est pas possible aye kobimisela biso telefone alandaki yango kuna oyo ezali bahistoire kuna motu nyonso akoyebisa yo na kati ya histoire wana lelo bobungisi yango wana lelo soki babeti wana okoyoka te pari yangai moko nde nakoyoka journaliste tele akufi journaliste tele abeli bakende na hôpital nazolanda kaka rythme ya biloko wana kindoki ezali bokoko na biso nzambe na biso apesaki biso bomoni yango mabe bato wana baza bandoki ndenge nini ayoki yo moko oti kotuna ngai ndenge akoyoka kuna ndenge nini pe na kombo ya mwana na mwana wana biloko yango mpona nini abalandaka kotime mwana ya moto tere akufi na ye abeti asignale bamosusu kuna liboso mwana ya tere akufi koko ya moto tere koko ya moto tele elobi na likambo wana kutime nyonso wana bolobi yango ezali mabe telefone oyo nde ezali malamu ebaloki bino na nini biso neti na miniti odongo opesi conseil boye lelo soki moto abi alandi yo mpenza ndenge alandi bako nakende na mboka na biso nakende koyeba bakoko na biso bakozonga te bakolia eka kuna kozonga bakolia na ezaleli mwana oyo mpona nini biso tooti na mboka balie biso te bino boyebaki abuta mosusu avant biso siko ntango ofungola biso bana kokende koluka biloko na mboka kozonga te mpona nini
Parce que quand nous avons comment comprendre, bakomona yo nde mwana ya malamu. Bakomona yo nde mwana ya malamu. Soki mutu aye ko luka eloko na mboka bokoko, bakomona yo nde mutu ya malamu utakuboma yo kuna zali te. Yo nde ozobanga po bozali d'esprit moko boye ya koloba kaka kuna na mboka bandoki kaka nde bazalaka. Papa, miracle biso tobimaki na mboka. Koya ti yawa, ukoyeba te. Ele mususu bapesi yo kaka soso, ngai nalandaki yawa na kisasa mutu te. Na yandaki sa na yaki kolanda papa atele te. Zoa taba oyo teka, mbongo yango kokende kisasa. Na ukoma ndenge nini te, taba epana biso kuna zaka bafe, eba 10,000, 7,000, 8,000. Eske mbongo wane kubimisa yo kuna na maboka? Obimiawa na kisangani kindu kibombo okatisi epana biso ukeka songo nde epana biso. Eske 10,000 komisa kuna soki ezali na bokoko okoya nango awa esali mafer tala bandako na tala kwa kaka mbongo ya tabawana tabawana. Bon, oyo ya yo bapesi yo $1 million ezokende wapi? Ekendaka kosite kozanga nini bokoko. Kozanga bokoko ndeko na ngai. Merci beaucoup. Yebaka bokoko ezali normal. Bokoko ezali très kitoko. Bokoko ezomema yo na valeur. Bokoko ezopesa yo puissance moko boye. Bokoko ezopesa yo vraiment ezopesa yo na yebite na lobela yo nini. Bokoko ndeko na ngai. Papa journaliste, soki mutu ayebi bokoko azali na capacité ya kotambola na ville 10 jours te ozwi mosala te. Nazoloba na yo ya solo. Bato bazolanda ngai. Bazolanda ngai. Moto soki oyebi bokoko, jamais okende ville 5 jours kotelengana na ville te. Okozanga ndenge nini yo zala bokoko na yo? Papa, nazo frate bino. Baza bien. Mutu nyonso yo zomona, papa wanazana kodia. Papa wanazana na kakwati. Kasi bazonyo kwa. Chef kotimbia solo jamais anyokwa. Na kokoto na vie ya mutu te. Na lobeli yo kaka ya koloba. Chef coutumier jamais anyokwama puisque biloko nyonso bayelaka ye. Bolingi bokata bilanga bokoyela ye biloko. Bolingi boboma nyama wana bokopesa ye. Soki obombi nyama wana ekolanda ye boko. Akufa pauvre ndenge nini. Basoso ekozala likambo ekozala na debo kaka taba wana. Chef coutumier akozanga taba te. Lokola kaka ngai omoni bataba wana ezali ebele. Chef coutumier ndenge nini akotofrire te. Chef coutumier akozanga ndako te. Azana mapango ebele. Oyo bakawa la television azana chef coutumier boya koteka boya kosoma mapango. Oyo siki mutazana mapango sa. Bon, akozala pauvre. Na tuni yo mutazana mapango sa. Akozala pauvre te. Chef coutumier nyo azali patron. Bino bolingaka patron il faut moto somba avion. Nde patron. Bon patron ya moto zala na mbongo ezala na kale. Mbongo ezo bouger te. Ya yo mbongo kozwa lelo $1,000, lobi $500, place okende komela masanga 500 nano ekwei. Eloko ezo kwesa yango oyebi te. Place otiaki wana mbongo place ekei oyebi te. Yanga ikoko ya boye te. Pour za protéger na eloko moko boye ya bokoko. Yo kaka nde mwana za kozwi lelo $1,000, ale $1,000 wana ozo ya na nzela babengi yo na hôpital. Hôpital mwasi na yo aza grave akwei malade. 500 yo ya ozo ki 400 kuna facture de $1,500 pour la mwasi na yo abikotika na nyongo ya $100. Okoti epa ya kamiste apesi yo $100 ozo ko 750. Est-ce que vous comprenez? Okomata okokita. Eza protéger te bon na eza protéger te. Na bokoko. Bapesa kayo $1,000.
pour yangai ils a protégé les ceux qui n'ont eu $2. $1 de sous ce que coûte avoir comme $3. Est-ce que vous comprenez et comme $3, l'homme n'a joué $5 et comme $8. Bon, il y a eu, vous avez $10 000 et ils ont coûté un problème, ils allaient à $20 000. Est-ce que vous avez patron? Il y a un est-ce que vous avez patron? Il y a $10 000. Vous avez un problème et par mois, il y a $20 000 ou $15 000. Ngai na zoka $2, lobi na zui $5 et comme $7. Lobi kuna na zui $2 et comme $10. Nani patron wakati ya ngai na yo? Ya yo sila. Okoti nyongo ya chef na yo kuna. Pona nini? Ozana problème. Bo pesa ngai bongo, boko yako kokata ngai na suka sanza. Bakati kuna na intérêt. Est-ce que vous comprenez ngai? Bakati na suka sanza na intérêt. Utikali na mabongo muke okuti na ndako nzala mama somba saki ya loso buko sombi ya lelo lobi mwana akwei boke na ye hôpital général mama ye basengi kuna $200 oye pa kambise pesa ngai mbongo $200 na kozomisa na $300 kambise alobeli yo alobi soki eleki moi vraiment okubakisa lisusu $100 okomataka te zala na bokoko. Merci beaucoup. Bokoko kozwa muke ozo mata na valeur ke mundele na bino ozozwa mingi papa journaliste ozwa kailoko boko te imanyongo nde ekotaka yo kozali bato awa azwa ka $1000 masanga par jour asirisi ya $500. Ayo ko retrouver masanga kaka wana na melaki wana na bino nde $500 na ngai esilaki na moni bino suspect oui baki ngai mbongo place mbongo zokende ezalite na mutu ata moko ayibaki yete mbongo zokende ezala eloko ezokengela yango te ngai ekozonga ngai soki nakende na yo na bar na $10 na kozonga na $5 na ngai ao $10 nyonso nakokoma wana mzee bopesa mzee 20 bouteille bopesa na lobi nzambe na ngai na zolo bakaka na bimisio ta asaka kala posha na ngai te okoyeba kaye yo kozala na oyo mokolo nini bokoya kaka kozosombela ngai wana bopesa bien sangi bien oyaki na $1000 ya yo esili nga nazongi na mbongo na ngai muse oliki okende joi transport $100 na $50 na ngai wana nakendaki na yango ekomi combien 150 yo moto oza na protege ya mbongo oza na eloko ata moko ezoprotege mbongo na yo te mbongo ezokende oye kolitrouve obimaki bapesaki yo $1000 wana okomi na bar 500 ebongi obandi koswana na bato boyibaki ngai mbongo na moto ata moko ayibaki yo te puisque eza protege te. Merci docteur. Conseil non conseil na kopesa bino bozonga na bokoko okomi kuna na eglise balobi na yo bya nzambe eyaka malembe wana pasteur akotaka lelo pasteur azoi lelo mosala ya bopasteur 6 mois après omoni ye na jipe. Est-ce que nzambe apesaki malembe na tuni nzambe apesaki malembe yayo mondimi nde kozalaka malembe tala mona kotika bokoko te tuna mosusu ya soka. Merci beaucoup docteur. Tomoni télévision Zangonga TV Zangonga tokomi na soka émission na biso. Dernière question na biso ezali docteur conseil no ko pesa na bato oyo ya bololenge boye mbongo ba kofata na maboko na bango te ba ko gérer mbongo ba ko sima mbongo te ba ko sala nini okoyende komona docteur Chomba okende hôpital eta na numéro nini na adresse ngai nazali sima prison Makala avenue Lukengo numéro 19 commune Selembao oyo commune bolobaka ndangi étage eza biso ne tozala ba étage na Selembao biso ile tozala ba étage biso ne tozala ba ndako na Selembao oyo bosabu taka Selembao na biso ne tozala ba kisi na Selembao eloka malamu bimaka musika
yaka na sima prison makala avenue Lukengo numéro 19 tala miso na yo malamu wana yaka na sima prison makala avenue Lukengo numéro 19 yaka ubika ozali na sucre yaka ubika ozali na diabète na prostate yaka ubika hémorroïde yaka makasi na ndako na mamako kutoko uko kakate awa na awa prakata para bosa bale kutola yo esili yaka omona na ngai docteur Chomba mwana kinu manyema shaka lumbula mpene kabali obika ngai docteur Chomba ozali na malade moko ozomona malade zo ila yo problème na ndako yaka kuzwa na yo makamona weke na kaka uzaki na $1000 uzokita kaka 500 300 utikale na saba bandiko loba na yo kaka wowe mtu wana alikiwana azalaki na mbongo azali isusu na mbongo te akomi boy soko za na mbongo te okomi na masumu na soko za na mbongo te okomi moto ya koseka sala na mayere yebela sima prison makala avenue Lukengo numéro 19 ka ebele na tanaki yango awa te ezali télévision de la Kangunga 09 92 68 75 23 082 416 3 416 soki ozali na Goma yaka na terminus Katindo soki obimi a très président mosquée Katindo avant okoma na terminus tala na gauche na yo komona batima kashale ezali wana okuta docteur Chala azali wana hôpital na ngai na kubikisa yo ata ozali kuna bamukanga na ngai bakubikisa yo okozala à l'aise ndeko na ngai kotika kotime na yo te kotime nde mama kotime nde papa bye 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 bye. Merci beaucoup, merci bandeko na biso balandi o botuko la émission oyo nde na ibisibino bo s'abonner massivement na chaîne abino docteur Sadiki Chomba bo s'abonner vraiment massivement en tout cas mutu stop kutana libaku ya émission oyo mon cher ami na kosenga na yo landa émission malamu ko kata émission oyo te landa émission malamu on assure ko kozwa bénédiction pour kozwa eloko oyo vu mes autres émissions eloko moni qu'ils ont marché te tu es bien que Bamamero Zawana, l'adresse Zawana, Yaka l'adresse Wana, je te promets que au cause la solution à côté. Merci beaucoup, à la prochaine. Na YouTube na biso, YouTube, beta docteur Sadiki Chomba. Okomona na YouTube, okomona ba vidéo na ngai wana ezali ebele. OK, bye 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 bye.